sommes au mois d'avril, précisément le mardi 1er avril 2014.
papa tukembo maki ya Mbanza Ngungu Matadi mpona kopona maya papa Mfuma Longo comme représentant légal. Na ningi ba jeune bazalia wa batia confusion te représentant légal ezali choix oyo lingomba salaki. Mais chef spirituel biso papa Mfuma Longo alobaki na biso ki chef spirituel bakosala kango vote te bakopona kate parce que tomoni ba signature za mingi na mikanda wana exemple na ki représentant légal ezali chef spirituel te. Na lingina pesa explication boye na 51 wana tangu papa kene na Lubumbashi bakutana na papa Simon Kimbangu. Papa Simon Kimbangu a confirmé papa Dangenda parce que na tangu ya bandaye ko ya awa kotala bango soki baye papa Dangenda azali ko simba papa Simon Kimbangu te. Papa Simon Kimbangu akomema papa Mfuma Mbanza atie na lipeka mais papa Mfuma Longo so asimbiye maboko ezolekana kaka ondile mtu ayo simba mopepe. Papa tunaki mpona nini ngai boye ngape na za mwana na yo. Mais papa Simon Kimbangu alobaki na alobi na yoka ki mongongo ya nkolo eyebisinga ete yo mwana na ngai Dangenda yo mtokozala mokitani na ngai. Ndenga wanande apesaki ba mibeko oyo otoyoka bapesaki mibeko mitano. Ete soki olandi ndenge Nzambe alingi mibeko soko tambule nango nde okoya kozala mokitani na ngai. Yangwana ezako senga ke tambula malamu. Soko tambuli malamu nde okozala mokonzi yo mpe muto okozala mokitani na ngai. Donc soki mama Mwilo asalaki likambo wana le 12 avril pamba te ayoka ki ango ba instruction yo papa Simon Kimbangu ayebisaki na mama ete yende mutu akozala mokitani na ngai nkolo alobi ndenge wana. Yangwana ki chef spirituel tangu mama Mwilo alingia kende akamati mvoala alagisi apesi yango pamba te yende mutu azali mokitani. Tolongwe kuna tangu na likambo yo papa pesi pa Mfuma Mbanza pesi bisawa likambo wana ezali ya solo. Na le 16 mars 1980 tuzaki na Matadi kuna nde papa yebisaki makambo ya succession tomo nani akozala mokitani. Bongo papa yebisaki biso boye alobi na uti na poto bamindele batuninga ndenga ka oyo ofisio yo akutanaki na papa Mfuma Mbanza papa Mbenza kuna na baki ya Luozi ayebisaki eke tata na bino nani yo papa Dangenda etikali moke okufa na yo poto bandiko mona na age yo komi na ngonzoto bandiko kenda kulemba me yo soko kufi lingomba na yo kufa batu bako ekopanzana nango. Bongo nani oyo za sur soki yo kei lingomba toza komona tendenge toza koboka misu toza kotala na ba collaborateur na yo toza komona te nani oyo akamata releve to akozala mokitani na yo. Tangu azongi na Kinshasa tokendeki Mobembo toutaki boma toyo koma na Matadi papa alobeli likambo oyo wana nakati ndako Nzambe nakanti likambo yango tolobelaki yango apesaki message apesaki biso pe toyebaki te ke message wana kuzala message moko clé. Tokote na ndako Nzambe papa abandi koloba alobi na poto batuninga mituna ete na lina kufa. Bongo soko na kufi lingomba nani akotikala lingomba kupanzana yalobi lingomba oyo koko panzana te pamba te tata zali mvwama ya bamvwama ye asi aponaki oyo akozala mokitani. Yangwana yalobi ete nakati ya message nakati ya ndako Nzambe apesalaki wana Matadi abi na bana na biso otoboti nga na boti bana papa Kisolokele aboti bana papa Delungana aboti bana na bana na biso nso misato tata akopona mwana oyo akotambola ndenge ye
nzambe alingi yende mutakozala mokitani. Donc vie des alités pambate nzambe ayebi asa bongisaki makamuna ye. Boko talango na miso na bino boko mona yango. Tango apesi message wana eleki nango tongo etani na tongo wana bandi okata Yesuki na papa Jean Sala. Kuna matadi abenge ngai tukembo soyaka. Est-ce que message na pesa ki lobby wa enregistra ki ngonga bi papa na enregistra ki nyonso bande zana ngai na parce que le roi nzako sala na gra 4-2 na enregistre son wana malamu bande zali ya lobby na lingi auditionner yango landango malamu pose la sûr que bande wana ezali enregistrer papa ngana yebsenga bi papa naza sûr po musala yango na sala kadon naza sûr ya lobby te kende auditionner bande wana naza likamna ko yebisa yo na kena landi tango na bandiko na auditionner yango na monike makamioso ekotaki papa lobi nanga boy alobi tukemboso bandu wana bomba yango malamu mpo mokolo ekozala oyo bako okubimisa bandu wana soki omoni ete biso misato to sili to tiki nzoto oyo mokolo wana yo kamata bandu wana tiango po makambo ekozala ebele batu bakubimisa makambo ebele pote confusion ekota te mobulu mozala te kamata bandu wana kutia yango me bande yango bomba yango malamu tangu tozongi na Kinshasa bandu wana bomba kiango ba oyo bazalaki tangu papa Mfwambanza tika kinzoto ba yebi makambo mingi bimaki tata moko azali kuna ngamba 26 to sala kana ye mpoto zaki na kati ya cabinet to bandaki ne pe musala na date moko na le 20 janvier 1970 kuna na cabinet ye akamata ki micro alobi lokola ndenge bomoni papa bango yoso basili nzoto pa Mfwambanza ndenge zaliawa elinko lo bake ba papa yoso basili sikoyo na linko pesa bino message ke banda lelo bana nyonso ya ba papa bango yoso bakomi na pouvoir ndenge moko soki moko na bango l'action musapi okufi ba oyo baliaka bana ba papa te siko tokotala bango so bakosuka wapi bango yoso ndenge bazana bakomi ndenge moko ndenge ba papa bazalaki ndenge pe bango bakomi tangu nayo kili kambwana epanga na zalaki na se rappeler directement na makambo papa lobaki na ngai kabia justement donc tangu yango na longwe kaka na zongi na biro na ngana bongolo kuna na ko auditionner band na monike band ezali na zu yango pe na yena yango tangu na yakira ngweza ken samedi tangu na komi na yebisi na ba papa munianga oyo Dilens ndenge to benga kai na presse oya ke vice recteur kuna na Kivu na lubini kale bandu wana ngana zana message na pesa mais dans l'entretemps baninga otosaki na bango oyo bakena ngamba 26 ba pesa déjà consigne balubi attention na tukemboso attention na ye parce que lokola ba papa baza nzota papa zana noawa bokebela ye c'est un dangereux mutu wana sobo tikele nzela soka peko pesa message awa batu bako panzanawa directement na ye na sengi luka lero le zaraki papa Nsumbu Lambert mtazaki de la ville na lobine pesa nga micro tango pesa nga micro luka ba konziyo so bauta ki Angola bauti na Congo Brazzaville bango so basiba ye pamba te dimanche il fallait corps ya pa Mfwambanza ilongo na Kinshasa pote ya na Nkamba tokoma na ba 16h na kamati band tango bakale na tuni Dilens ya lubina ngai non bande za déjà prenga be bon balancer yango na kamati micro na lubina bango baninga na lingina yebisa bino likambo kompona succession papa bakei nani oya kutikala mokonzi chef spirituel ni église kimbangiste na moni mbala moko baninga mibale wana bakimi mbango baye okutana papa zako baye bisal binane wapesie
apesi nzela so watiki ka alikuwa bandi makamba succession wa makamba kobeba babengi singa nana apesi nzela ngabite ngai bapesa nga ba instruction kesoka na moni bango so bakei na kamata bandu wana na te ango po ba journaliste bakoya batebele bakoya makambo wana oyo papa ko lubana kata band ya mutuna mutu ko zwa réponse na ye yangwana nazana besoin ya kutuna autorisation na mutu te bango basi bapesa nga dia autorisation na kamati band na likisi yango tango bandiko leka papa bandiko loba bango basiliki sikoyo balobi nanga eske to ngara tuni bango siko to kanga bande bango balobi te luko papa za ko loba soki to meku kanga batu bako silika bande leki papa apesi lumière nyonso ndenge makama kozalela baba bazalaka mukolango na Kinshasa tangu kora pamfu ambanze zalaki wana balanda kindenge bande legaki tangu yango pe bande leki baninga pe kuna na RTK ba registre yango pe babanda ko diffuser yango na kati ya radio na bango donc sengo zalaki na batu mingi bayebake ndenge ya likambute bongo baninga nalinga pesa précision malamu pesusu kaka mpona makambo etali succession tangu tozalaki na papa Mfuma Longo avant siko na sali marche arrière tozalaki na voyage na papa na baninga tozalaki na bango tata Masala Antoine ya zaki president zako benga Mao tangu tokomanga na bizaleli yako kobanda kufuka mela bana nyonso ba papa soko Monica kaeza la bana Gombe ezala bana ya Mokoto ezala awa na Nkamba tokomanga kufuka mela bana nyonso sikoyo tata Masala tuni papa albi papa sikoyo papa nani papa Diangenda sikoyo biso to banda kufuka mela bana nyonso po bana bazebele papa yekolo balbi te ko fuka mela bana binonde batu bopesi bango lulendo wana ya kufuka mela bana bope bokomona pasi na likambo yango boko kolongola ngo te pona nini biso totindi bino tende bofuka mela bana wana po bana bazali oyo tata cheke lembo o bakosala na tata bakosala musala tata bazami sato me na bana misato wana na ebisi binoke na ntina ya lulendo naza komona mwana moko kaka nde mutakolonga oyo nyonso oyo mibale batikali bakolonga te tango alobili kambo wana ebiso pe lukwa topesa bapesa biso consigne toza kotambola nango ndenge papa alobaki ke mama mwila alobaki soki ndenge botambola kana ye soki bomona lobili likambo ezali ya pasi bosala noki bosenga bolimbisi likambo wana ekolekana tokipaki yango te lekana ye nango ndenge wana sika tango bapapa bakei ngai papa Mfuma Longo atindengi nga na ye kosala na papa Mfuma Mbanza bato bazalaki na Nkamba bayebaki na Lingoba meme na Kinshasa papa Mfuma Mbanza nomaki nga nazalaki conseil spécial na ye ndenge nafandaki na ye ki na Nkamba natunaki motuna pamba te mobulu ekomaki na Kinshasa makambo ya honneur bana bandeko na biso bana bakomaki na bizaleli ba honneur baza kopesa na papa balingaki pe bango pe fu bapesa bango yango ba musée bayebi batu pe ya Kinshasa bayebi sika bo ekomaki mobulu ngana nayaki na ndako ya musée ya papa tuzaki biso mbale nafuka minga bi papa na Kinshasa likambo ezo sala passe ngana se rappeler na likambo papa Mfuma Longo alobaki ke bana bazami sato ho bakosala musala papa Lingomba eye munene sika boye ndenge papa alobaki ke lulendo ekolata bana mususu moko kaka mutakolonga papa ngana sengi bolimbisi lukola yo zanano papa kei solo me bozali loko moko ngai na fukami po ete likambo na pardon papa limbisa musala yango eza munene mingi malamu bango yonso misato ndenge terasi mogi mbango tiaki bango lembo balonga yango na papa ngana sengi bolimbisa na likambo leka esala matendenge papa lobelaki yango papa lobi mutatu kembos ngana kobondela na ngate yonkola bande kobondela na yo sikanga na fandi wana papa ale
directement atelemi akotene na chambre na ndako ya mize wana na umeli wana nafukami na monike azozonga te azozonga te sikoyo ngai ngape na telemi na ngai baninga tangu na koyoka makambo esalamaki parce que tangu papa atiki nzoto ngana zalaki awo tena zaki na Kinshasa tangu atiki nzoto ndenge apesaki ba instruction abengisi papa Mbenza abengisi papa Solo bango batu bazalaki awa témoin ba papa Kayombo ayebisi ke mutakutamsa lingombe zali tata pardon Kayombo zalaki te c'est vrai zaki na Kinshasa zaki na Kinshasa po yembo kwa zaki surpris lere papa tikinzoto tango